Salut la famille, j'espère que vous allez très bien. Bienvenue sur votre chaîne Solange Ponga TV pour un nouveau numéro. Abonnez-vous sur votre chaîne Solange Ponga TV. C'est une façon de me soutenir, de soutenir votre soeur. Alors, pour soutenir, il y a pour soutenir Congo. Il y a pour soutenir que message autour dans chaque émission et que ne bisika nyonso et yo kama bisika nyonso. Alors, soutenez-moi. Envoyez-moi vos commentaires par WhatsApp. Les numéros sont là. Hein? Donc, botina ba testo. Envoyez des testos. Appelez. Hein? Donnez vos suggestions. S'il y a quelque chose à contredire, dites-le. Faites-nous savoir vos commentaires. Ça nous aidera aussi d'avancer, d'améliorer notre travail. Alors, j'attends vos appels. J'attends vos messages. Abonnez-vous sur votre chaîne Solange Ponga TV et vous ne serez jamais déçus. Aujourd'hui, comme d'habitude, nous allons parler d'actualité. Alors, pour ça, je ne suis pas seule, je suis accompagnée toujours de M. Nicolas Soir, votre ami. Bonjour M. Nicolas Soir. Bonjour madame. J'espère que vous allez très bien. Ça va un peu. Moi, ça va un peu, oui. Alors, M. Nicolas Soir, comme d'habitude, Tokoloba Trangala. Alors, monsieur Nicolas Soir, par rapport à la zone économique ou Afrique de l'Est, au ZELCAF, zone où il y a libre échange. Monsieur Nicolas Soir, par rapport à la Cambouane, comment nous expliquer cette zone économique où ZELCAF, maintenant, quels sont les avantages de cette zone-là, ZELCAF, zone économique, voilà. Quels sont ses avantages et ses désavantages? Zone économique et Afrique de l'Est, ZLECAF, donc zone de libre-échange économique africaine. Na yango ba pays à Afrique de l'Est eza ko se préparer pour na kokota na zone wana ya libre-échange, donc presque ba barrière douanière et kozali sous-souté ba commerce ba nosala entre ba pays wana et puis ba train ba ndakouta par exemple na Kenya banda Mombasa et traverser Kenya Mobimba et na Uganda et na Soudan du Sud et l'équipe est pas na biso na province orientale, donc l'ancienne province orientale, donc côté ya Kisangani kuna et l'équipe est na zone wana. Et puis toyoka qui peut président ya Burundi alobi bango ba kotonga chemin de fer et kota na Congo et Rwanda pe tomoni ba kosala chemin de fer et kouta Tanzanie o ba train à vitesse o makasi wana onde tobinga ka ba TGV na France, les Abajan Rwanda et banobima marchandises na batu et kouta Tanzanie et traverser Rwanda boumeti na est ya Congo. Donc et comme on a neti parti à Congo wana ya est et komi ko kota vers ba pays à est ya Congo. Mais si ko biso eloko nini toza ko sala pona ko connecter est yango ya Congo wana na le reste ya ouest ya Congo. Donc on dirait côté wana tozo kata projet moka malunga te ozo sala mana sans wana. Tozo mona ba pays ya baninga par exemple na Éthiopie. Ba image za wana na sibozo mona yango do basana ba projet ya minene eza ko sala ma pona intégration wana ya zone libre échange ba osala ba aéroport ba osala barrage ya minene électricité pour développement en tout cas tambola gane électricité. Malheureusement biso tozana inga bambula inga izaka kabongo alors que c'est loko ekuka kotsi la biso mbongo ebele to alimenter presque Afrique mobimba na Europe partie méditerranéenne ya Europe na électricité na biso eza possible, mais malheureusement tout kango eza kaka bongo baninga bazotonga ba barrage tomoni barrage munene ezotonga na Éthiopie ya munene mususu ezotonga na Kenya mususu na Tanzanie ya Uganda déjà tolobela ka ona émission ele kaka ona ba français batonga donc partout ba barrage ezotonga ya minene ko produire électricité munene ko le kwa biso inga te nyose eza ya kamwa ya minene na ndenge na bango mais biso inga eleki. Mais bisom tutozana kafumba lokola inga eza kosala le côté une bonne partie ya Congo est électrifiée té. Donc eza na électricité té. Donc nyonso wana mwa ba point wana mike soko tali yango za komona ke on dirait biso ndenge to koti na zone ya libre échange wana to koti yango un peu précipitamment. Est-ce que toza préparé ba pays wana presque nyonso ya Afrique de l'Est wana eza ko sala déjà ko produire mwa biloko ebele. Na Kenya balingi ba bandosa ba locomotive ya ba train et bandosala magana Kenya basalaka déjà bamontaka ba automobile ba camion minene bamontaka ngo déjà kuna basala biloko ebele. En tout cas
voyage mo na salaka na Nairobi na 85. Donc na kendaka na cadre amisa na ngaki 85 ou 86, je me rappelle plus. Donc oui, na saki 86. Ouais, na 86 na début. Donc na kendaka na cadre ya ba misala na ngai na sala ya ba faire. Donc na monaka développement na mona na Kenya déjà les années wana par rapport na comparaki na Kinshasa na mona non toza musika. Mais lelo bato bakenda kuna ba ibsenge koma kutu plus koleka unga na mona les années 80. Et biso par contre les années 80 na Congo ezalaki kamwa muke bien. Kamwa propriété zalaki mais lelo tozongi sima bango ba mati kutu koleka unga na monaka do totikali na retard ya makasi na ba pays mingi ya Afrique. Et puis ba pays wana soko tali lokola Kenya par exemple source na bango ya développement ya makasi oyo ekotela bango économie oyo ekotela bango mbongo eza tourisme na agriculture biloko mibale wana ya pamba mais tala ndenge mboka wana eza développé pa na biso tokota kuna ata 50 fois en termes ya beauté ya capitale na bango tokota kuna pena toza musika na ba infrastructure na etande ba maintenance ka ba route na bango biso toza musika déjà na les années 80 na mona ka ba route nga na mona kuna na ba immeuble ya Nairobi centre ville ya Nairobi na Kinshasa ko comparer ku tuté déjà pendant les années 80 quelque chose bongo lelo et développer ko leka ku biso plus na ba na makambebele donc to tikali sima ya musika. Bon, siko toza ko kende ko kota na zone wana ezaka ka po biso to pesa ka ba minéraux na biso alors mboka etikala ba mabulu ou bien zanini. Donc et pas na biso d'ailleurs ndenge toza ko extraire ba produit wana ba minéraux biso toza ko extraire kuna ezana ba problème ya radioactivité mais siko ba mabulu ezako chuma wana epai na biso l'air ma mbulu ezokota mai wana ezobimelo tambola ba mboka wana nyuso ezopesa ba maladie ba mama bazo bwaka wana bilanga ba ndunda wana ezozala contaminé de tout ça ba problème epele oyo extraction ba minéraux na biso za ko causer kotika ba conséquences na sima et puis ezaneti mo mukendenge to continuer kaka exploitation disons ko extraire ko chumo la mabulu poto bi saka minéraux to tinda kangona ba mboka ba pays voisins ba kinde ko transformer ne to yoka ki Rwanda ba nous transformer coltan na or na biso Tanzania ba nous transformer nini cobalt na biso po basalaka na ba lithium po basaka ba batterie ya avenir ba car électrique ezomona na ke biso to komi kaka ko sala économie moko ya ruine o ba benga l'économie de la ruine donc toza ko tika mabulu na mboka na biso pesa ya destruction toza ko détruire mboka et puis ba richesse wana silaka on dirait ba continuer biso ndenge baza ko continuer na exploitation na ba omona ke non ba minéraux wana ekosila te mbongo bandokotaka l'air nyonso non il faut banda kopenser na bamoyen mosusu ba source ya ba revenu alternative po tokoka kopallier na situation wana ya destruction tokosala ya ba minéraux na biso po ezoproduire pas grand chose mpo na biso lokola ezokende brut donc tozogagner pas grand chose alors que so tozalaka na bausine ya transformation biso mpe tolingaki tobanda kogagner plus. Mais malheureusement pour le moment ba usine wa to pesa ngona ba paya et puis ba pays wana oyo ba kotisi biso na zone wana en quelque sorte na makasi et au mona ke bango déjà na côté ba structure ya économie na bango et puis ba infrastructure eza mis en place pour na ko aider ba homme d'affaires ya bamboka wana donc komona et puis ba produire ka déjà moi ba produire pelé pour l'heure na kendaka Nairobi na les années 80 quelque chose bazalaki ko produire 9 sortes ya pâte dentifrice eloko impressionnaka nga liboso ya mwana biso le roi na kina ebaka tozala so na bo ezaka pe ko ya ezaka importer na ete so to salon na Kinshasa Emai Landry na président pâte dentifrice mo ba so président Pepsodent quelque chose que oui Pepsodent na Emai Landry ezaka mi balé wana kaka et puis na ebite so Emai Landry ezaka rouge bo ezaka so ezaka sala fabriquer na Kinshasa mais na ebi Pepsodent ezaka ko fabriquer par Marsavco ezaka ko moi pembe ou bien pembe na rouge na bleu na katile ozo fina tube tout ces autres mamwa ndingwana mais na Kenya na kutaka 9 sortes ya pâte dentifrice na ki surpris et puis bazaka déjà ko monter ba car les années 90 bon bien que biso peto zaki na General Motors tout ça mais ça là qui mo muké différent donc bref pona que le musika mingité ba
transformation ezosala na investissement oyo ezosalama na bapays wana ya zone ya libre échange ya Afrique de l'Est ezali investissement moko ya capitaux privés na l'État pa ko participer mwa ndambu et puis babiloko mwa mingi oyo toza komona ezosalama na bapays africains en général eza que d'après McKinsey Consultancy, eza agence moko ya consultance na États-Unis, na ba rapport na bango, balobaki que Chine na dans les années 2015 ti 2019 à peu près, ba investir na valeur ya 2000 milliards na Afrique. Na côté infrastructure, côté construction, il y a université, il y a pont, il y a hôpitaux, il y a route, il y a chemin de fer, il y a ndaku, na moi biloko ebele 2000 milliards. Oyo bango ba investir en Afrique. Nous avons mon mais biso siko Congo toza ko produire ba minéraux ba chinois na baza ko bénéficier na mais eloko ni ezo sala po ba chinois na ba ya ko construire te epai na biso. Bon, toyebi ke ba mekaki basala mwa ba arrangement ba troc ezala biso to pesa bango ba minéraux bango ba ya ko construire basala mwa biloko ebele et pas na biso oyo ba contre ça malheur ya Joseph Kabila azalaki na tête ya mboka mais toyebi batu baboyaki likambo wana esama mingi ezalaki ba anglais na ba pays occidentaux en général mais ba anglais bazali mo parmi bato batelemela kango liposo mais siko bango baboyaki biso to sa ba arrangement lokwa ba pays mususu esala o ba bénéficier na ba construction na ba infrastructure ya ba chinois mais bango siko bato balingaki biso to sala biloko ate eloko nini baza ko sala pona biso jusque là eloko moko te bon tomoni awa na arrangement oyo eza kosalama disons ya Afrique de l'Est wana moi ba communauté ezali pe misusu na Afrique neti ya CEDEAO, communauté de développement de l'Afrique de l'Ouest wana pe ezali et puis communauté des États de la CEAC, communauté des États de l'Afrique centrale, SADC ou ezali na anglais Southern African Development Community, na français communauté de développement de l'Afrique australe, et puis na Maghreb toyebi na eza pour l'Afrique du Nord, et puis na CEEAE ou eza communauté économique des États de l'Afrique de l'Est. Wana eza ba infrastructure, donc INFRA, infra, très structure. Des infrastructures, mais kaboli en infra, na structure, ils ont différentes infrastructures comme telles. Bon, et puis ils ont suprastructure ou eza yango Union africaine, mais na se eza na ba nini misusu wana ba bloko na uti ko ba infra structure. Bon, na kati ba infra wana sikoyo ba pays oyo portion totali bien na oyo Afrique de l'Est wana ba pays mingi eza wana eza ba colonie ya ba anglais. Ba anglais nde mutu baza ko pousser loko wana makasi po ba yebi que Afrique fait comme la zone moko ya libre échange pour elongolela bango moi ba barrière douanière ezalate ba loi misusu sur commerce elongwa pour bango baya à travers Commonwealth donc organisation na bango ya pays anglophone wana donc anglo-saxon baya ba quota na business ya marché africain pour ça marché moko ya munene soko sangisi na Congo na ba pays wana nyonso za marché ya munene za kufungwa oyo ya communauté de l'Afrique de l'Est wana baza ko forcer lokwa wana makasi ba anglais mais biso siko na kati wana po bango ba oya po ba sopa ka babiloko na bango balingi ba récupérer moi marché lokola ba chinois ba inonder marché africain pardon na côté construction na côté moi ba faire peka ba business na ba commerce comme tel ya ba biloko mike bango siko ba anglais balingi ba zo mingi côté service côté la service donc na bilo ici ya ba bureau ba bilo ko esali côté intellectuel na côté net informatique ba bilo ka bongo ba ni ba occuper moi marché wana na étendu wana o eza ko se créer et puis na marché côté ba dépôt donc ba sala ka entreposage na transport na moi bilo ko belé balingi ba ya kokota wana
Donc, si ils ont pays Afrique de l'Est, ils ont préparé les bango terrain. Ils ont pas intérêt à pays wana d'accord, mais ils ont pas intérêt à occidentaux. Parce qu'on prépare, mais biso si Congo. Na kati ya biloko aso kotali ba image na tie wana bozomona na Kenya par exemple bakotonga chemin de fer moko kozala ya munene parmi les plus longs chemins de fer en Afrique et kozala de Mombasa jusqu'à la Soudan du Sud et ko traverser mo muke na province orientale pa na biso et ça na valeur ya 10 milliards projet wana. Et puis mingi neka na otoloba tout à l'heure ils sont supportés par investisseurs étrangers na bana mboka pe na ba mikolo gouvernement ba pays wana et TTP mo bambongo mais ya mingi te pour ce qui ba montant et ça wana na kati malgré ba lo bango na anglais mais bokozwa moi idée quand même donc so yo ki ba montant ba otanga wana misusu eza ba mbongo ezo yiba ma epai na biso au gouvernement za ko sala le côté donc au ka ba 140 millions 41 millions de dollars, bien sûr, 500 millions, biloko so landi mbongo bakangaka na Russie, un des politiciens na biso na otanga kombota alingaka kimba na okune yaki de plus de 400 millions bakanga na Russie. Ya bakonzi na biso so kolandi ba misusu ba yibaka kolandi ba mbongo ya ebungi ya Bukangalonzo ba aéroport ezotongama na ba pays Afrique de l'Est mais biso te bi aéroport Anjili mbongo ifale ba tonga aéroport so 360 ou 460 millions eliama na l'era Kabila ki ati Pierre première pierre mais tout mona réalisation aéroport wane salamate et puis pona kosaka mo extension ya hangar ya aérogare ba sala Anjili elia soko ba 80 millions alors que avec 120 millions d'aéroports à minene qui toke tongami na pays sous Afrique loka ba Togo ba Benin ba côté kuna mais et pas ina biso ko ba monta minene obi mais otala résultat blo ko ngo zo sama ya malongati ba mbongo yuma signé na otolandia wana ba Congo hold up otozo mona wana ba monta wana yango ndezo saba makamuna ba pays sous Afrique leso bolandi vidéo bo ko ba monta ba misala bazo salisa mais jusque là et pas na biso ya biso que te kotaka na ba poche ba tu pe l'état landela ka batongo te a récupérer ko pete metro développer ndengeni ezamba wa mingi problème ya zone ya exploitation économique wana ezalaka na mwa ba avantage na ba désavantage na ngope neti par exemple na Afrique na Maghreb na côté ya Maghreb baza quand même ko progresser pour ba structure quand même evanda eza ko salela makambo na ndenge longo bani mena zone neto ya biso ya Afrique centrale par exemple eza ba zone moko place makambo na penza et ezalaki na nous développer makasité za ko toza ko yekola sur ba bonnes habitudes ya ba pays et sala kango déjà to komika ko copier et puis to adapter ba principe ya mboka misusu ndenge ba salela ka na ba territoire na bango côté immigration par exemple na suppression ya ba barrière douanière ba blo mo ebele donc ezali elo mo toza ko yekola do fo moi préparation ezali puis ça rappelle na moi ba conséquences na au côté environnemental na côté innovatif soki poza ko innover te ba pays eza ko innover te neti biso que totikala moi sima par rapport à ba moi dynamisme et puis ba na moi esprit ya innovation lokola Rwanda lokola bamboka mso mike tozo mona ba Botswana ba Ghana ba pays wana baza quand même ko prospérer na makambango mais ba misusu bokoma lokola boza exploiter neti kaya biso na Congo pour toza préparer penza te et puis bo ba continue biso côté wana na éviter ndeni ba travaillaka donc ba gouvernement ils ont changé mais to ko mona changement pendant makasité côté mentalité na côté façon ko ça la makambo donc ba pays misusu ko progresser mais abiso zo trépigner sur place ou bien zo zonga sima donc na éviter ba konjo biso to zwa kaso ba yaka ba ye ba tina nini ba kotaka na pouvoir bon ba kanisa pouvoir les isika ko s'enrichir alors que ba konji moi mingi ya mokili ba loba que soko lingi ko s'enrichir ko sa politique te sala business mais so ok na politique eza pour servir peuple puis au développer mboka na yo mais bango ba yaka na intention na esprit mususu. C'est ça le problème. Pour genre échange ezali que ba pays mususu pe balingaka ba bénéficier na ba pays eza faible et puis eza un peu naïf na ba activité bazo sala. Bango ba luka ba profiter ba gagner 100% na makambango. Donc voilà. Oui monsieur Nicolas Soura, Mikolo Eutiko Leka, toyoki que
aéroport na biso international ya Goma ekomi nango base aérienne ya Rwanda. Omona ngo wapi mboka mususu kotia base nango aérienne na mboka mususu. Monsieur Nicolas Soa, expliquez biso nano phénomène nini esalama wana elo nini ngwana ezosala na manigance nini ezosala wana biso tozo comprendre te. Mpona likambo ya Goma, aéroport ya Goma ekoma lokola hub ya Rwanda Air, de la compagnie aviation rwandaise. Ezali question moto so lobela kango pe na ba émission passée eza eloko moko esalamaka te na mokili pe na esalama te oyo ezosala mepa na biso compagnie ba Rwandais ekomisa aéroport ya Goma, aéroport international ya Goma neti hub na bango donc eza eloko moko nano esalama te et puis eza kokamwisa bato nyonso donc emona eti ba Rwandais bakomi kozwa Goma ekomi loka mwa parti ya mboka na bango. Donc moto soko alingi a voyager par exemple na Rwanda Air soko aza Ougandais ou bien Burundais ou bien Tanzanien akoya kosala transit na ye na Goma alali soko na hotel soko ezala le jour suivant lobi na tongo ale Rwandais reçu el susu ememi ye na États-Unis ememi ye na Canada na Russie partout na mokili donc esalamaka te ke kompani moko ekomisa parti ya mboka mosusu ekoma lokola hub nango ezalaka te. Bon toyebi te soki eza deja adjonction ya territoire neti tolobelaka na émission ya article 217 tolobaka ke soki adjonction ya baterritoire ezosalama esengaka avant esalama esengaka consultation populaire donc peuple bazala consulter sous forme ya référendum donc il faut salama ke bondimi parti ya mboka wana et se joindre na mboko mosusu donc parti ya mabele na biso tolobela yango na article émission tosalaka sur l'article 217 eloba mwa makambo ebele ke sous unité africaine tout ça pays moko ekokopesa parti na ngwa mabele na mboka mosusu boye na blablabla to eza mwa moke makambo accord ya lemira oyo esalamaka le basinyaka batraité na bango ya lemira wana balobelaka bamakambo wana ya kopesa parti ya mabele bopesa ngo na bavoisin bino boye na boye oyo ezosalama na Goma apparemment ezomonana eza exécution ya accord de lemira mais est ce que peuple na biso aza consulté et puis premier ministre na biso na parlementaire na biso est ce que bazalaki consulté na problème ango po apparemment ezomonana ki est a Congo ekomi kose joindre na bapays limitrophe ya côté wana ya mboka na biso est ce que référendum esalami officiellement et puis peuple aza consulté non et soki eza bongo te donc makambo ezoesala eza contre constitution na biso et puis soki réellement gouvernement baosala yango bayebi ke eza bongo baosala yango na nko ezali haute trahison yango nde oyo nakoloba likambo app bon auditeur na biso moko atunaki ya Goma ekoma app auditeur na biso moko atunaki app wana elingi koloba nini app en principe eza terme moko bautiliza yango na informatique eza lokola na network donc réseau oyo ya baordinateur ebele esangana eza esika moko se communiquer à travers app wana ezwaka lokola bainformation et puis ekocommuniquer donc naloba nde nini donc eza kwa esala transport ya bainformation à partir ya centrale wana app etindaka yango à travers bacable basinga oyo ekangami euti na app eza kola mwa naloba nde lokola mwa interrupteur moko boye euti na app basinga wana ekei na baordinateur na internet network local donc réseau local soki eza na kati toloba ya mwa espace moko na kati ya ndako par exemple bacomputer eza ebele baordinateur eza ebele bon sikoyo bongi boconnecte baordinateur wana nyonso ese communikaka ou bien esala ezwaka bainformation ndenge moko donc outa na eloko wana yakwa mwa appareil moko ya moke otie eza oconnecte bon na terme ya baaéroport ou bien
ya transport boye ezalaka mpe bautilisaka mpe na communication. Bon, na terme ya transport boye elingi koloba ke aéroport wana ekomi lokola base arrière ya air Rwanda ya Rwandair. Donc place ya concentration na bango baplace bando kosangisa baclient avant babando panza bango na badestination na bango final. Donc baclient bayaka neti biboke bakutani wana a partir ya wana bando kodistribue bango de yango babenga ngo app. Mais mpe na question euti koleka nalobeli likambo ya développement ya bapays Afrique de l'Est wana Ethiopie na Addis Abeba bakolinga bakoma hub mpe ya Afrique de l'Est na côté aéroport et puis na côté communication bango balingi mpe bakoma hub ya Afrique. Donc makambo etali côté communication makambo etali côté informatique Kenya na Nairobi mpe balingi bakoma hub ya Afrique. Mais sikoyo soko otali baplan ya oyo babelge batikaka pays oyo eza mpenza mieux ezala hub ya Afrique na makambo ebele eza biso Congo mpo toza na katikati ya Afrique, toza à peu près neti na katikati ya monde ya mokili. Donc soko tozalaka pays moko mpenza bien organisé tokokai tokoma hub ya Afrique na terme ya communication na terme ya en terme ya informatique mpe ndenge Kenya azolinga koma na terme ya même ya transport ke baavion soki euti to États-Unis avec Australie to Chine ekoki koya etelemi epai na biso avec continue et soki mpe euti Europe ekoki koya etelemi epai na biso avec ekende Afrique du Sud ou bien ekende Océanie. Donc tozalaki mpenza na position moko tosoto ya mboka moko mpenza. Donc toza na bakonzi oyo balingi kodevelope mboka biso tokoya tozala hub ya Afrique na makambo ebele. Et puis le fait ya kozala hub wana elingi oloba ke bandofuta bino bafrais ndenge bakosala escale epai na bino wana epuis babana kokonsome bacarburant peut-être ya mboka na bino epuis babiloko kolia bahotel l'air bakolala wana tourisme mpe mpo mosusu bakasali 2 jours avant continuer nini na ye vol na ye kolanda wana kovanda 2 jours wana azokonsome mbongo azodepense na mboka na bino. Donc d'après baplan ya babelge hub ya bien à côté aviation ekozala Kisangani. Il faut tosala aéroport moko munene na Kisangani ezana no tarte d'ailleurs. So tosala aéroport moko munene international na niveau Kisangani koleka eleka Bugesera o ya Rwanda eleka pe ya Ethiopie peut-être biso tokokoma pe hub. Et puis biso siko to na chance pour tosala bongo tosala biso na besoin pendant kaka ya ko dépenser pour payer bele bana posa minerais et para biso tokopesa bango condition pour besoin or oyo utaka na province orientale obosala biso aéroport penga et dominer Afrique mobimba eza possible. Mais pas na biso bakonja ba préférer bapesa mbongo atia na poche oliatala ki hub wana so esabi na Kisangani ape honneur ya mboka ekobenda tourisme ekokotisa mbongo ekocréer emploi na côté wana et puis ekopesa réputation malamu ya mboka et réputation bien ya mboka soki ezali soki wana ba aéroport na infrastructure ya malamu ebendaka ba investisseur ya minene bakoya. Mais nyonso wana epa bakonzi na biso bayeba koexploite boopportunité oyo nzambe apesa mboka na biso te esalaka mpasi na mawa. Mais baza bato batanga en plus surcroît bato batanga mpe bamikumisaka ngai professeur boye ngai boye na boye. Mais eloko moko na pratique bakosala mpona kodevelope mboka eza te. Tokomona Rwanda alinga komisa kote wana ekoma kwa hub alors que Goma wana eza na kati ya mboka na biso. Pourquoi todevelope aéroport ya monene te biso moko tobengaka bachinois oyo bazokotungatunga partout na Afrique baya batongela biso mpe aéroport ya monene mpo oyo ya Bugesera wana oyo ya Rwanda aéroport wana baolinga batonga ekoleka même ya Goma eza baportugais moto bazotonga ngo compagnie moko ya baportugais. Mais eloko nini baportugais balula te na Congo na l'heure ya Mobutu toyebi baportugais bazaki partout même na l'heure avant na période ya babelge baportugais bazaki un peu partout na fin fond ya bamboka mpo bakosala commerce na mboka na biso ti lelo bazalaka na besoin yosala business na Congo. Mais pourquoi pas tokobenga bango mpe baya kotonga aéroport pende eleka wana Bugesera wana eleka même ya Ethiopie ya Addis Abeba na Kisangani tokoma hub côté wana eloko ni ezozanga. Bon infrastructure ezosalama na Afrique de l'Est eloko ni ezozanga biso mpe totonga ba infrastructure ba hub na mboka na biso hub même ya communication. Par exemple ekoki kotongama na côté ya coin entre Maniema
Katanga na province na Kasai na momuke Equateur na coin wana bakokotonga nini hub ya informatique pe ndenge bakotonga na Kenya biso pe tokosapo tozana ba informaticien ebele na libanda ya bakongolais les États-Unis na tozana professeur Jean Bele wazotangisa kutu biloko wana na niveau ya MIT école munene ya biloko ya informatique na monde eza na États-Unis na Boston mais tozana professeur na niveau ya doctorat c'est un congolais azakuna pe azaka na posa ya kosala mpona mboka na ye me bakonzi biso babenga moto abongo te mais eloko wana lokola hub oyo ye akoki osala ngo na Congo place wana na côté télécommunication na bamakambo ebele non ezokende na Kenya mpo Kenya aprofite azotonga site moko monene na tie mpe baimage nango bokomona yango wana mpo ezala lokola hub ya informatique na Afrique bozomona alors que biso twana katikati ekokaki kozala mieux epa na biso mpo so communication ewuti nord ouest est sud ekotraverse epa na biso ya biso sikoyo toamplifie communication na ye makasi ekei place eza kokende epa na biso ezala kwa mwa place ya korebondire epemi mo mokale mpe rebondire ekei esika yango ezokende tokoservir na eloko wana hub wana ya communication ya aviation côté baéroport ya informatique ya nyonso mpo baminero baosala biloko informatique wana ezowuta wana na Congo mais eloko ni ezangaka eza mawa. Oui, monsieur Nicolas Soa, par rapport à la immigration na Goma, ya Rwanda na Goma, tolingi penza toyeba lors ya ba transit oyo ezo salama na Goma kuna parce que déjà bandaki ko salama pour déjà ba établir base na bango na aérienne na Goma donc ba transit wana ezo salama wana est-ce que ba contrôle ezo salama malamu ndenge sengeli ndenge bamboka nyonso basalaka to ekomi nango déjà ya bango déjà bakomisi yango ya bango yango moyen bacontrôle wana esalama te monsieur Nicolas Soa omekana koexplike biso yango to comprendre likambo ya immigration bato bazokoya na Goma bapassager ya Rwandair oyo bandoya neti na transit na hub wana mpo bakende bamboka oyo bango balingi est-ce que tokozala kokontrolaka bango to banopesa bango bavisa de transit ou bien ekozala nini ou alors parti wana esi ekomi nango parti ya Rwanda bato wana bandoya sans visa bakotaka na territoire na biso sans visa lokola mpe makambo ya zone ya libre échange wana ya Afrique de l'Est ekosupprime problème ya bavisa makamwa mingi to bapays wana nyonso oyo bando ye pa na biso ndenge wana so baoya te baye mpona kozwa Rwandair bandozwa bavisa ou bien bandozwa te banovanda kaka wana epa na biso ekomi nango lokwa mboka na bango dokota na frontière eza koexiste lisusu te ou bien eza nini donc wana nde eza mwa problème oyo ekosalama epuis ndenge président Rwanda alingaki koya kotonga bandako oyo tolobaki yango déjà na bémission eleki awa bato nyonso mpe bayebi ke balingi batonga bandako valeur ya 30 millions epai na biso na Goma est ce que bandako wana ezali nango kaka mpona colonie ya peuplement na côté na biso ou alors ezali bandako mpona koyambaka bapassager na bango ya Rwandair bazala na bacondition moko mpe ya malamu ou encore plus ezali mpona koyamba baréfugie afghan oyo baza kokima na Afghanistan ndenge awa touti koyoka na Angleterre ministre ya Angleterre ministre ya intérieur ya Grande-Bretagne kombo na ye Priti Patel ye alobi que baimmigré afghan oyo baza kokima baguerre kuna olieke bayaka na Europe banokende na Rwanda ou bien na Uganda po place ezali kuna ya kotia bango donc bango banglais bakoyede s'il le faut po baimmigré wana bakendaka na Rwanda na Uganda mais sikolo kwa Goma ekomi aéroport ya Rwandair donc hub ya Rwandair elingi koloba ke baréfugie wana babanda koya mbala moko na Congo eza teke bakokende Rwanda do bakoya na aéroport na biso soki babwaki kingunda wana eza kwa baye babwaki kingunda na terre na sol congolais eza teke bakoke Rwanda do babando ya kovanda epa na biso en quelque sorte donc objectif tolobaki na émission parce que arrivé à ba soldats américains na ba réfugiés oyo bakouta Afghanistan baza kokima wana est-ce que ndenge na lobaka déjà na mission wana ke est-ce que bezali ba oya po ba ko
peuplé ba espace oyo bakimisi babengani bandeko na biso na est ya Congo te lelo petit à petit tobanda omona mwa clair na situation yango. Eloko mosusu ezali que Madame Denise Nyakero, mwasi ya Papa Mokonzi, tango Papa Mokonzi apesaki message, disons, tomoni elekaki na RTNC kune pa na biso, babino ye a décliné offre o Kagame apesaki ya kotonga village moderne wana, mbala moko paf, comme bimina sous une baguette magique, tout le monde a kaka maman Nyakero a brandir papier que non, il y a ça un titre foncier où ils ont délivré na Goma na mois de novembre, ici le 23 novembre 2021 que titre foncier a numéro 01 bar 1050 bar cap bar GP NK bar 2021, donc 2021. Que yepe azana ba lopin de terre kaka na Nyiragongo na kote oyo président Kagame o ya Rwanda alingaka tonga village moderne wana. Et puis ye mama Nyankeru ka lobi kaka yepe alingi atonga bandako. Est-ce que makambo wana ezali kaka yene kaka ko satisfaire ko accomplir volonté au Kagame alingi asale pa na biso ou bien yepe azalaki vraiment na intention ya kotonga na mboka pa na biso. Bon, soka kotonga. Et pourquoi kotonga kaka esika wana? Pourquoi esika mosusu te kaka esika o Kagame alinga tonga peuple a telemeli yango ale yepa ye ko brandir ba papier non azalaki na ba na volonté et puis na ba terrain déjà ça somba bandakala pour bien ça joie ça comment na possession nango po yepa tonga village moderne. Donc zomona na yangi sous roche to éviter vraiment to kanisa nini na situation wana. Lokola bandosani na Rwandais po ba bato ba okindi Rwanda donc avion ba Rwandais peut-être que nous mema bango ou alors avion wana uti Afghanistan et va okindi Rwanda mais Goma lokola komi hub ya Rwanda do ba bando okita na Goma et soki ba kiti na Goma yango ba yina Congo ba yina Rwanda te donc na libanda na niveau international lokola biso que yebi bango ni so ba pays wana ba otinda Rwanda sala ba biloko ya salaka ba lingisi ko ba ko peupler est ya Congo na ba paya na ba Afghan na ba tusi misusu na ba Hutu ba bikolo wana ka mususu na ba Sud Sudanais to yebi d'ailleurs ba koleka na Ngombe na Kisangani ba kote kona ba tutu ba ko mona ba destination ba kende yebana te. Donc c'est sûr ba mima mais on va côté na ba olinga ba créer état tampon na zone wana po ba tia ka bato ba uta ya mokili mumba ba ko tia bango wana. Donc on dirait idée bango ba na osima moto eza yango wana. Ba ni partenaires ala susu ya mboka na biso te. Po to za ko yeba récemment to ko lo ba makambo ya minembwe ba nani nzita hama akendaki na minembwe azako insiste fo ba americain ko ba ide ba tonga aéroport munene international kuna njoka ezali ko ba yambaka bapaya bande so bando kitasko na aéroport wana bando zape ko appartenir comme na mboka na bango ya ba Rwanda de bano bima ba réfugiés ba utara bon partout na mokili côté on est comme quoi dumping ground de ba en anglais do place ya ko boaka poubelle ya ko boaka bato ni so ba réfugiés na monde ba ko boaka ba people of the world ndenge bango ba anglais ba binga kaka pa ya o ba ya ko sunga ngunda people of the world donc ba lingi ba so pa people of the world na Congo e komi no est ya Congo e komi no land state do place mo ezanga mokolo ezanga propriétaire ba no so pa bato nyoso ba uta partout na monde o baza refusé na monde ba ko so pa ka bango wana ou biza nini et lokola Goma e komi hub ya mboka wana d'ailleurs eza ko rappelinga likambo moko Herman Cohen ancien homme d'état américain alobaka ke pona bango pona na administration ya américaine donc ba yebi kaka que na gouvernement na bango kuna kwa ya ba américain ba yebi que est ya Congo ezalaka lisusu parti ya Congo te koma ya Rwanda
Herman Cohen alobaka eloko wana. Donc yango siko tokomi komona parti wana ekomi nango ya Rwanda ya kosupaka bato baza koramase pasi pala na monde bakofuta bafrai na Rwanda ipo banourrir bato wana ate baye kosupa bango kote na biso. Donc malembe l'état na biso fafungola miso et puis peuple na biso kote wana bafungola miso po on dirait place wana ekomi dumping state et puis no man's land. Donc place bakoya kosupaka bato tout ça ndenge wana. Et awa toyoki ministre des Affaires intérieures ministre de l'Intérieur ya Angleterre alobi yango na monoko na ye. Donc asali mwa conférence moko alobi bongo ke oli ba réfugié afghan wana bayaka na Europe mais na Rwanda na Uganda ba place ezali. Toyebi na Uganda soko ba yi en route ba numima bango kota ba isi lokuna et puis ba oya na Rwanda ba okota côté Goma. Donc le reste ya est ya Congo commence à la peupler par bapaya o bazoko ramasser partout par-ci par-là na monde na ba désordre bango ba ko créer na bamboka batu mususu biso to comme lokola dumping land ou no man's land. Donc et ça passe il faut gouvernement na biso ba fungola misu côté wana pour ko ya ko créer problème ya immigration ya makasi pe ba guerre ba to yebi bango ba linga makila ba misana ko bunda donc ba ona ko bundela ka biso ba guerre place wana to ko contrôler te pe ya ko sala ke peuple population na biso ba daka kokufa comme d'habitude po bato wana baoya po bakomisa parti wana ekoma ya bango et surtout que parti yango mpe eza na barichesse ebele mpe eza entouré na barichesse. Est ce que tokozala susu na contrôle ya parti wana ya mboka na biso? Non. Mais soko totali article 214 ya constitution na biso elobeli makambo wana. Donc soko tosaleli yango te alors gouvernement na biso kozala lokola baza kosala haute trahison. Donc faut to revoir biloko wana. Oui, monsieur Nicolas Soa. Mikolo uti koleka toyambaki ba président na mboka na biso et parmi ba président na toyambaki pe président rwandais oyo azalaki wana so na lobeli ye parce que eza na lien par rapport à makambo ezosama na mboka na biso. En tout cas to constater penza ke ba se mêler trop na mboka na biso. Le président rwandais azosemele trop na makambo etali mboka na biso bango moko baye kotya base aérienne awa bango moko bazolinga batonga village moderne na mboka na biso donc balingi kosimplike trop kasi mpa na bango kuna makambo osala esili eloko ya kokamwa na visite oyo ya président ya Goma na mboka na biso ezalaki komona mopaya ye na mboka na bino likolo ya tapis rouge tapis oyo ya honneur batie nde ye nde liboso kolo mboka ye azala na nsima atambola akomi na nsima lokola ye nde azosuive le guide donc mokonzi ya mboka ye nde atikali na nsima soki azolakisa mokonzi ala na mokonzi ya mboka te alors que normalement esalamaka esika moko te acte esalamaki wana ata kuta ngo babiki ono nayambaki ndeko na ngai na ndako na ngai na mboka na ngai jamais ndeko wana akozala liboso pendant que yo ozokende na ye vers ndako na yo to ofaire visiter ye mboka na yo. Il faut yo toujours ozala liboso comme exemple ye alanda na nsima mais komona eloko ya kokamuzaki ye président rwandais liboso président oyo ya biso na nsima ata balobi ke yo la galanterie na biloko ya bongo te esalama te ata nga ozo na yami mopaya na ndako na nga jamais nakozwa na konga nde natikali na nsima nakota mopaya liboso mopaya azokende na ndako kaza ayebi ndako ayebi salon esiki kozala te ezala toujours nga nde nakozala liboso ntango nakomi liboso ya porte na fongoli mpo etakota siko eloko esalami na kati wana eza message nini baolinga bapesa biso mpo eza na message oyo fo bapesama seke eza ye nde kolo mboka ye nde azodirige eke président oyo aza sur place aza ndeka lokola échantillon siko par rapport ya basigne wana yake président mopaya ye liboso ye na nsima tolingi mpena mekana koexplike biso est-ce que eza faiblesse moko de la part de notre président to aza na contrôle ya makambo te ou soit incompétence de sa part monsieur Nicolas Soa omekana koexplike biso en tout cas ti sikoyo to comprendre ngo te. Visite ya ba président africain oyo bayaki plus de 5 oyo bayaki na Kinshasa na occasion ya la masculinité positive, journée internationale de la lutte contre la violence faite aux femmes.
Pona yango, moi coïncidence, moko incident moko, j'allais dire, et salamaki, oyo batu basepel na omingi te. Présence, il y a président rwandais, M. Paul Kagame, où il y a Tambolaki na tapis rouge, il y a Tambolaki liboso, et puis Mokonzi Nabiso na sima. Et puis si image moko ya mala momingite. Pour na batu mususu ba moni que il fallait bazala côte à côte, donc bazala na niveau moko mpanzi, et puis Mokonzi Nabiso va ko présenter que au général tel au Kingandi bato batelemi wana ko esala mamo moke bongo. Ou alors bazo tambola ba mbale marche na nzela moko me oyo mokonzi ya mboka wana mopaya na liboso oyo abisa zolande na sima epesi symbole moko ya malamu mingi te. Il rappelait bato ebele marche oyo Hitler à Salaka après la conquise bataille de la France oyo tango ba conquérir France Hitler ayaka kotambola na Paris ezalaki la bataille bazako benga la bataille de la France donc ezalaki du 10 mai au 25 juin il y a 1940 donc ezalaki le 25 wana juin 1940 Hitler ayaki kotambola tango déjà ba conquérir France ayaki kotambola na Paris pour la kisalolendo et coïncider moi moké na le 25 novembre oyo président Kagame Paul Kagame ayo tambola na Kinshasa eloko esali mabe ezali que biso toyebi journée wana ezali pour la violence faite aux femmes donc na violence na sens nyonso toyebi armée ya Paul Kagame ndenge baza ko violer basi ya ba congolaise na ba hutu na est ya Congo et puis ba osala ba crime mo ebele ko boma batu ko sala ba dégâts ebele ba incursion na bango to so lobeli yango na ba mission ebele ONU asi a documenter ngo ebele et na rapport mapping ba documentation ya makasi ezali sur ba incursion na bango na ba crime bango ba commettre pas na biso mais na et puis mingi eza fait aux femmes en plus et la journée on va célébrer makambo ya ba maman aletomona Paul Kagame ayeko tambola bongo et puis coïncidence mususu ezali jour baza ko projeter film on a lobela ki ya cinéaste belge wana Thierry Michel oyo asali bako projeter on a Kinshasa et puis film on est basé sur ba violence ya monsieur Paul Kagame na ba armée na ye na ba congolais et plus particulièrement na ba congolaise pour bango ba s'attaquer mingi na basi pour ba yebi ba maman mutu ba bota kabana bango pe mutu ba kolisaka population ya mboka loka bango ba olinga ba longola biso na ba parti wana est ba botela biso mabele balingi ba mama ba bota lisusu te baza ko tuba bango ba nzete na esika mama ba botaka ba makambe bele ko beta masasi ko tia ba milangi na kati donc mbato ndenge wana siko mokonzi na bango ya ko tambola mokolo biso to ko kanisa ba mama na biso pasi bazo mona kuna le biso siko pe to bengisi mokonzi ya mboka wana aya ko tambola na tapis rouge na mboka na biso siko et puis mutasali pe lokote mutazomeli ete mutabambie mabanga te na éviter so to interpréter ndenge nini et puis mokonzi na biso atikalimo muke na sima mokonzi wana oya mopaya o batu nyonso balingi te na mboka na biso majorité bien sûr ale ye ko tambola tomboli mapeka na kati ya ville na biso et en plus mokolo baza ko lakisa film wana oyo ko pesa ko lamusa mémoire wana ba souvenir wana ya mabe et bato wana basala ka film wana eza projeté na Kinshasa en ce moment il a projeté du 26 au 28 il y a novembre oyo donc esali mabe makasi eza pasi mais par contre moi point ya moi malamu ezali que awa na France baza kokotisa nzoto ya musicienne moko noire américaine oyo abundaki pe makasi na période wana ya guerre pour la libération ya ba français akomaki pour leur wana ba majorité ba français ba misu ba koma na ba collabo to benga ba collabo ba koma ko travailler na ba allemand pour bateka mboka na bango moko mais ezaki na bato mususu bazali penda ko bunda parmi bato bazali ko bunda ezana moko kombo na yaki musicienne ayaki a s'infiltrer ki côté ba allemand pour aider ba allemand kombo na ye Joséphine Baker donc ye penza a bundaki makasi
na Allemagne, disons na contre allemand na France pour na ko libérer mboka ba zui nzoto na ye baza ko tiango na Panthéon place batiaka bibembe ya batu célèbre ya France. Donc yepe ba honorer ba ko matisa ye na niveau wana do eza signe ya positif na situation oyo. Bon, eloko mosusu eza wana eza présence ya Macky Sall ye ayaki pona yende ako succéder président na biso na tête ya Union africaine. Donc ako remplacer donc pour le moment eza ba préparatif ya ndenge bako ya passation ya pouvoir wana oyo koleka na président na biso Antoine Félix Tshilombo Tshisekedi na Macky Sall oyo azali président ya Sénégal. Donc bako passer pouvoir pour comme président il y a Union africaine. Voilà. On a que kolopana situation on a yangwana meza mawa mingi quoi pour ba maman bazo mérité te acte na geste et salami wana na le 25 pour ça que le la fête na bango mokolo na bango oyo ke ba monde entier ba kanisi bango mais pas na biso salami na incident moko ya malamu mingi te mais du côté rwandais na omona ngo ezali bango lokola président na bango na bango ba rwandais côté wana ba na moi point positif baza makasi na communication. Donc côté wana ba travailler penza président Kagame aza ko travailler na batu moko penzo batanga ye a utiliser ka ba intellectuel na malamu. Donc baza ko salele musala moko penza ya kusakana te, c'est de la bonne communication pour na bango. Bien sûr, mais pour na biso zo la ça va faiblesse au biso toza na côté na biso communication za kamala mumingité et puis moi berreur ça trop amateurisme ça trop côté na biso occasion il fallait même pas et là qui ça même ba caméraman bazala s'il fallait à ça là pour nous se penser Kagame mais il fallait pas filmer en il fallait ça vraiment à huis clos bango na bango ka kune bi m'appelle banda te pour le fait que bimi on les a humiliation ya makasi pour na biso. Et voilà. Ce que batunako bakonzela so ba yeba kité eza humiliation. Eza côté communication na bango côté na susu ba faillir. Oui, monsieur Nicolas, sur la question d'Anna Souka, avant que tu Kawana ezali sur libération ya Caméré, tout le monde qui est le même qui lui ont vu, qui pena sango donc partout et sika ba Congolais bazali partout dans le monde entier, ba yoka histoire wana ya Caméré nga ibaki ba millions tout le monde ba filmati na ba cave, hein, ba mbongo wana ebele wana nyonso ayibaki tout le monde apesi sika ba ndazo isongote. Tout le monde a des films bakanga mais tout le monde ainsi qu'après besoin de ça comment on a kamba mort subitement boyé libération ya Caméré monsieur Nicolas Soa muto a yibi peuple muto zaki na souci ya peuple te par rapport ya programme ya 100 jours o ezala ki pona bolamu ya peuple aji a canaliser mbongo nyonso na pona ye hein a boy que petit peuple a se réjouir na bolamu na mbongo ya Congo ale mutu ango pe bazwaki bakangi ye bakondamné ye mais après quelque temps même pas une année mbamo boy ba libéré ye monsieur Nicolas Soa tolingi skoto yeba est-ce que justice a quitté ye basaki musana bango mabe to batali boy babi que non ce type là il est important dans moment oyo biso siko to en état de faiblesse talaka kabila ye wana soutenir biso soute akena ekota batalamuka bonta yende mutasala ki que to battre élection alors as important tout ce que là to bimsi na prison aya bopoto e bandeni to sangana pona année prochaine 2023 hein oyo koya année 2023 tolonge longo po to suna tamingite yango bakei bako bimisa na cacho lokola Joseph hein monsieur Nicolas Soa o megana nous expliquer biso phénomène nini ezo sala makuna nini ebatami na kati est-ce que justice azaki incompétent de l'antenne bobo to justice asali musala na malamu te na libération ndenge sala monsieur Nicolas Soa à vous la parole. Sortie à Caméré, libération provisoire ya Caméré. Nyonso oyo siko eza kolakisa que mboka na biso côté justice donc état de droit yango tolobeli na bémission mo epele bandi komona na penda clairement que état de droit eza nango penza te et puis mboka ezokende na dérive quoi.
donc soko to continuer kaka boye donc justice eza lisusu te mboka etambolaka na mibeko mais soko mibeko eza kotosama te donc motu nyonso akokoyiba na ye mbongo ndenge alingi bakolukeleka basubterfuge epuis abimi bakoluka mwa makambo boye na technicalité abimi alors que technicalité bakoki kocontourne yango mpo bapreuve ezalaki ke mbongo ebimaki mpona bokanga lonzo mosala ebimelaki esalami te mpo baluka bayeba nani asalaki yango olie ke balobake banoluka makambo na kote technicalité que non biso tokokosambisa ye te biso boye na boye aza na baimmunité aza na boye non fo batia biloko ya nyonso akote mpo ya mbongo aleta ebele ebungi oyo ekoka kosala mosala ya malamu ya mpona population babénéficie na motu moko ayibi yango na groupe na ye bake koinvestir na bamalaisie na bamboka misusu tusa bato tu bayebi bapreuve ezali sikoyo botika moto ya ndenge wana kaka mpona baproblème technique non wana mpenza ezomona na mboka na biso ekomi nango mboka moko ya mafia bona likambo ya Kamere pardon ye abimi lelo est-ce que mbongo ya yibaki eso ezongi soki ezongi te donc akomi na ye libre aya kobanda kotambola librement koloba na bato kosala lolendo na libanda après koyiba mbongo alete ebele ndenge wana oyo kokosala makambo ya leta mais mboka na biso ekende liboso ndenge pendant ke bato bazokufa na nzala na Kasai na baprovince misusu kutu bamisusu savon pamba eza te aspirine eza te mais motu moko azoyiba ebele ya mbongo mpe après quelque temps bobimisi ye libanda boluki baraison lokuta mpo aza libanda mais na liro tokokende nango eza mawa mingi et puis en plus tomoni lisusu basoldat ugandais oyo bakosala bamisala na est wana disons balobi ke ono baolingi batonga banzela baye tusa patata toyebi ke uganda aza kodevoir biso mbongo ebele mpona guerre oyo akisangani bandimai bakofuta mais banda gouvernement oyo eye en place tokomona esika mbongo wana efutami te epuis tokoyoka makambo yango ezoloba malisu te au contraire bakomi kopesa uganda bamarché aya kosala mosala epai na biso marché oyo ekobénéficie ye epuis basoldat na bango bakomi koya kobunda epai na biso balanda ba ADF nalu bongo basoldat na biso mosala na bango nini nyonso wana eza kodenigre ya armée na biso mpe kokitisa morale ya basoldat na biso do baomona lokola baza makasi te bazanga ntina ifo kokodobengaka baarmée ya libanda mpo eyaka nyonso ezokitisa ezokitisa valeur ya mboka na biso mais pourquoi bakonzi na biso balingi kaka kokitisa valeur ya mboka na biso sikoyo baoyo balobaka ke o non bino bokotelaka bakonzi bosalaka boye na boye yango biso tolobaka verité tolobaka makambo oyo toza komona ndenge ezali ndenge mpe tolobaka mpo soki oyoki bamisusu bato ya kote oyo baza bapro gouvernement bakoloba bino mosala bino boyebi kokritike mais bango mpe toza kolobela bango oyoka bango mo lisusu bino mosala bino kosupporte gouvernement donc elingi olobaka toza juste tozoloba na katikati mpo soki gouvernement esala likambo malamu tokumisaka soki oyo esala mabe tolobaka biso toza ndenge wana toyaka te mpona kokumisa kote moko ou bien mpona kodenigre kote moko non mais na allure mpe makambo ezokende mpo tozoyoka na bajournaux étranger na bamboka misusu ya bapaya toyoka bakolobela likambo ya hold up Congo hold up oyo ya braquage ya barichesse na bambongo ya Congo badetournement esalami mais na Congo toyoki kolobama te ti toyoka makambo ndenge kolekana oyoka boloka mopepe mpe ale balave moto na monde entier bakoakize de voleurs de détourneurs mais oyoki epai na biso ekolekana okaka bongo mpe lobi ta mosu ayebi atie candidature me mboka na biso ekomi wapi ekomi osenga tosala ona tosali te mpo tososali nyonso tozomona clair te bakomi na tendance bayela biso makambo ya dialogue mosusu ya sika apparemment ezomona bon bakomi omema biso vers dialogue est ce que nana olinga susu makambo ya badialogue wana tosi tomoni badialogue boni na mboka wana solution nini ememi ekomi l'heure mpenza ntango mosusu tomeka o nanu tomeka te alors po trop c'est trop tokomi na suka ya émission na biso na aussi sango boye te na oloba mwa moke comme d'habitude ezosala pasi makambo elekana na mboka na biso en tout cas biso peuple tozosepela te na motema pasi tozolela mikolo nyonso bamama oyo batekaka na bawenze bazangi baplace ya koteka makambo eza pasi kolesa bana na pasi en tout cas peuple ezokontinue kolela pendant que bino bovandi kuna na pouvoir bozoliaka mbongo ya population
oyo azwaki ne fils que temps wana aperdaki mwa temps na ye jour à vote akokaki kokesala baactivité mosusu akokaki koke kosala bamakambo nde mosusu alala nde ata pongi me te azwi atelemisi makolo akomi ntina gishe aye avote bino me pour que bino bokende kuna bokende koyiba bovandi bokangi minoko bozoloba te po soki ya solo bobande koloba mpona peuple tongaki tomona mwa résultat me soki résultat eza te soki kuna boolobelo te bozotalaka baintere na bino botalaka bapoche na bino baintere ya bafamille na bino me ya population boosalela na bino ngo te me eza nango eloko te car cela ne tienne biso tokokontinue kaka koloba tokokontinue kaka kobunda peuple mpe akokontinue kaka kolela ti jour oyo nzambe moko akoyoka kolela ya peuple akokita sala mpo soki mpenza ezodépendre kaka na leta na biso asala eza mpasi mpe mawa na motema mpasi tozolela tomona ndenge nini leta na biso aza corrompu de la tête aux pieds lié au cou na biloko ya mabe me boyeba kaka ke leta aza lokola moboti peuple aza lokola mwana alors biso tonke bana tozolela na ndako papa nzala papa tolia te papa tala nde place akolala eza te me papa ngo aza leta tokokomprendre te aza irresponsable papa moko irresponsable azokokomprendre so ya bana na ndako te ngana namona ngo te non namona te papa na kati ya ndako bana balelaka nzala papa aza wana papa azolia papa aza na mbongo na poche aki anisombeli biloko na coin soki shawama asombi mazolia azolia bana bazana baotala papa azolela non namona te ata oyo bible eloba la nature ne vous enseigne telle part en tout cas même la nature doit nous enseigner soki papa oyo akoki kozwa kotika mwana na nzala te pendant que ye azolia akombien mpe forte yo papa oyo ozali leta okotika biso tolelaka tina point oyo alors étant que parent naye juste kaka réveiller yo kolamusa yo te dire que les enfants ont faim les enfants sont en train de pleurer kolinga te ke bana lobi batala boye na ndako elo eza te babanda kobima na nzela basimba bamachete ntango yango yango oyo ya kosangisa bana ya koluka kosala quelque chose pour les enfants parce que d'ici là nous serons là 2023 c'est bientôt là ebele bakotamize bino boye penza boya kosa biso su na banina bapolo on se verra en 2023. Je suis arrivée à la fin de mon émission. J'espère que ça vous a plu. Si ça vous a plu, n'oubliez pas de cliquer j'aime. Cliquez j'aime, abonnez-vous sur votre chaîne Solange Ponga TV. J'attends vos commentaires, j'attends vos appels. Et ça, la moi bien. Koyamba, moi coup de fil, ici, ça, moi commentaire na yo. Ici, ozo pesa moi suggestion na yo. Et que ça kitoko makasi. Ba numéro nanga, eza juste là, c'est ceux qui vous bénissent pour rejoindre. Alors, on se revoit à la prochaine. Au revoir.